wana oya kota ki makamba jani ezala famille nanga ezala famille atata ezala muninga na ye papa mabende nzambe finition moko bakozwa jani ya ningana gite bomonika jani akuya kufi me ye wana nde muta akode na nzota jani ya le musuna ye kuto pe balia gite musuna jani bakoko tia muta ko tia na munoko te mwana nanga yakindaki na bo mutu boye aye kozona na koli koli yango pe ezala ya malonga te koli ya jani eye lokola liboke moko boye so ye loko nini na kati jani bapesaki poison kuna esika azalaki jani ayawa akoma lokola likala moto mais notre question moko mami baiseki biso mama Dorothée amonaki corps ya mwana na ye jani avant bakende nango na comment ça na exposition ezaki na musée national yo monaki corps ya mwana na monaki nini ndenge bapekisaki ke muta fongola te lere yaki balobi muta fongola te ti bakene okunda jani songa na fongola ka koli wana jani te tolia tolela jani te jani alenga pola balakisi nga mwana nanga mena bosani jani ayini lokola likala moto na ye koyeba bana nga po bazala na bilembo na litoi na ye koyeba jani na mbunzu na ye koyeba jani na zolo so ba musu balia bazwa ebe musu bakekunda me nga na moni mwana nga propre me jani ayini lokola likala poison eza poison papa mutu nyonso tala na kosoko papa yo za mokolo moto ya kufi na poto aye awa bambome jani te o balobaka tombombe ye omani bandeko na biso babana kolandela kuna na poto babana kokoma te na kati esika bazalaki babana kokoma te papa me mundele akosaka te mundele na AVC te AVC uti wapi bon ebimaki ni na kati ebimaki ni bazwi politique basali autopsie botika mutu na mitsopo na kati basala ka bongo oui natalaki mitoba na nyoto na kati nzoto na eza kotonda na kilo etondi penza na monaki cicatrice te wa ba pasoli jani akufaki mokolo nini tile to fongolaki ebeme yaka wa mutu azobima makila ezalaka makila ezobima pembe mutu akomi lokola likala ezalaka papa mais ozokanisa nani akoki kosala likambo ya kotila ngai nako kokanisa mutu akosala likambo te nayebi mutu yango te me oyo asali makambo wana papa oyo asali makambo wana ye moko ayebi ye mpe bakopesa ye poison nde bapesaki jani ye mpe bakoboma ye ndenge babomaki jani so nga nabombaki jani te na libuma oyo sanda libwa likambo te nzambe oyo nasambelaka oyo nafukamaka ntongo pokwa wana likolo ya bana na nga tata na bango akufi atiki nga songa nalelaka te pa mama wana mama bato wana mwasi ya papa so nalelaka te nana linga azwa ebembe kuna nasali kurasa yelinga ebembe awa papa nana linga aya nango mais mama bilamba ya mwana na Janifa oreklame te po ezalaka bongo na biso mpe nga mpe nayebi na biso basakata batama indombe ezalaka soki bokufili mutu na bino famille ifo ya kozwa mwa elembo ata ya mwa elamba mwa liputa mwa eloko boye ndeko atiki nayebi ke na mwa ya papa na nga mpe esalemaka bongo bandeko nde bauta mboka baya ti bazwi biloko moko mwa elembo baki nango yebi te mwa elembo ya elamba ya mwa ceinture ya mwana na yo nani komeli yo te na baprofesi mpo ebimaki mwa ebele bato bata kosengana oyo azali bongo semeki balobaka bongo semeki na yo na bwine aya kotika biloko bokilo plutôt voilà yebi te estce lelo soki baye kotikilo bilamba ya mwana na yo ekeza ouais liwa jani esali vraiment pasi place oyo ngai namoni vraiment ke non jani azalaki prophète na obenge vraiment prophète parce que na 2009 oyo tozokende voyage ya liboso na poto ngai météo apo veshaba que son âme repose en paix na ye jani à partir aéroport
tosombaka babengaka go pass. Go pass wana eza soki oza nango te maomata na avion eza te. Totia na kati ya bapasseport na biso tokomika na pie ya avion boye go pass ya Jani ebungi Jani bandoli elabi osalanga boye vraiment en tout cas nga na kokomaka poto na kozonga te en tout cas fona komaka poto go pass ebungi tozali biso 4 bandi koseka air moto tala boye bimi tomati avion na Jani na kati avion tovandi ngai apo nga batienga na katikati ngai apo na Jani avion banoki kaka mokebu pa jour yango ezalaka mbula na mbula avion banoki kendeka to kaka Jani nani libumu aleli libumu apo filenzi météo mais libumu ezosalanga bien te fona kota toilette tolekisi ake toilette asalango ata 3 tours bato baremarke ke Jani azotelema te na avion nyonso nalobi non ngai kisasa oyo nde nango kende boye nayebi te nakoma nanu poto ti tema tokende na periode ya mbula et bepsi temps moyen avion et continue au Kenya ezalaki te avion tokiti na Cameroun na Douala pour mauvais temps wana elongo après to matatu kende po tozwaki Royal Air Maroc faut tokita Maroc tokota Italie or avion soki ekiti na se batoilette ezalaka bloqué mutako okota te po solezongaka air avion ekiti na se oyo nao basobotuni apo wayebisa bino avion ekiti na se atterrir tovandi bopa libuma Jani bandi lisusu abino nongai moto azosanga eloko mona ntango kombo eza te fois eza émission moto azosanga eloko kingandi ye moto azosalanga kaka boye ngai nakomaka poto tobandi oseka pa ayebisi botesa akende toilette botesa baboye babi non epesa solo na kati avion retard asa atelemaki afongola avion akoti Jani asala toilette na avion momba bato bayoki solo ekoti na avion baotese baye bazwi bakisa kopompe bapompe oyo naoloba botuna po na veshaba tolongwe wana pa avion tomati toye tokomi Italie tokomi na Maroc avion okende Italie sekei après bavandi biso bape biso chambre baye kobenga biso so ono baartiste baye avion mo ezokende Italie mona en Italia tomati na avion ba Italie wana tokomi na Rome tokiti na Rome biso yaka kozwa bato soki boye biso liboso eye apo akoti Jani akoti biso na veshaba abiveshaba biso to tikala tokeka na biso mosusu na biso wana bango bakotaki nde bakende kuna toyebi ndenge elekaki te biso air toye place babeta cachet na immigration po toleka totala bo Jani na po bavandi bango quelque part bakangi bango biso na veshaba toleki me bakangeli bango ni biso toleki tobandi kobeta tokokende ndenge nini heureusement producteur alandaki biso autaki Paris Didier Nta aye atuni ofesha bameteo bapona Jani baza no apona Jani bakangi bango baza mwa liboso kuna aye moka beti mutu papa ake azwi bango Jani alobi so en tout cas mutaosalanga boye ezaka kingandi mutaosala na kozonga su ngai mapona zonga kini tokomana toza Jani na poto après tolongwa Rome babimisi bango Rome pa toye Milan tolali après 2 jours pa tozwi TGV toke France tokomi na France boye tomovanda na fondation lisalisi bayambi biso tomovanda na Queue-en-Brie après Queue-en-Brie bazwi biso baappartement na Rogny-sous-Bois donc ngai na Jani tozolala chambre moko apo ya bango mpe kangam na veshaba mais Jani vraiment malobaloba na si soki apa bosana ngote Jani na benga prophète nazo benga prophète que son âme repose en paix ayebisanga boabi météo nga kisasa na ozonga nka na cercueil makambo elekenga na avion ndenge tozoya na kingandi mtawande ko sala boye ponga na raté avion na kingandi o sala ponga na raté ko comme poto tala ndenge na sali ba toilette na nzela tala ndenge bakangi biso na aéroport tala mais lokwa na komi des na ntiao na ozonga kisasa na cercueil donc etindenge mwana maya daibo esalinga mabe makasi mais nazo benge prophète po malobo alobaki yemoke kokisami komba ingaso na kepoto pourtant to kendaki poto ba batikalaki komisonga na kepoto so na bengi ozaba na yeto kutana soki na yepoto soki na ye donc que son âme repose en paix nzela na ye ezala ya malamu nzambe azo acha pembeni na ye
c'est le gros soki babomi ekoboma azala pembeni na nzambe mpo ezalaka so moto abomi yo masumu nyonso ekei nde nayokaka bongo likambo ya Maxi en tout cas likambo ya Maxi na ndo azela bino nde boya tongani na explike yango Maxi ti alekaki wana alobaki no aza numero ya bana nyonso ya Jani ana numero ya bana nyonso bapesa bana mbongo na bango oyo babotoli eza mbongo ya bana makila ya tata na bango bapesa nga na balukaka na minute kanangi na kobalukela bango nabengaki ye Maxi yango nabengaki Maxi natuni nga nayebi te ye mosusu azala likango ya Jani biso toyeba te bana nde bayebi olelaki ya Jani na poto oye na Kinshasa okontinue kolela matango esili baninga bazongi yotikali mais okomula nde ya makambo ya bana lokola oyo ndozala makango ya Jani ya suka asima la brine mso ezalaka nde ye mais eza susi mpe ya ndeko na ye susi ya ndeko na ye bien sûr papa biso tokoki kosala bana na biso mabe te mso ya ndo ya na ndenge akabola biso na bana wana toza batata ya bana wana Maxi aza moto basalani kaka bamisala moko aza membre ya famille na biso te makambo ezoleka na famille na biso oyo apanza sango bafingi mama makasi bafingi émission Maxi asalaki Maxi asalaki na bacommentaire bafingi mama ndoki mama bango ndoki mama bango lokoso mbongo moyibi boyeboye batapasi makambo ebele ntongo natali banini bacommentaire wana nyonso nde salaki nabenga ye nabengi ye ayambaki te nasali ye bavoice alapo ye ayi korapele ngai abino ezanga te nasalaki biloko wana eza soki montage makambo ebelebele alobaki nga na koloba bongo te nafinga famille bandoki nafinga boyenga bino yo ozokota makambo bana $10,000 yango ozoloba nayebi te oyo bino na poto kuna nayebi te contribution nini oyo bino botia bata théâtre po $10,000 oyo bino boyaki na mbongo wana ezalaki ya mutu moko nde apesaki bino moko boye bokaboli bana abi mama aza na droit te ya kozwa 2,000 osakoli na ye aosala nango nini donc mama ya biso azalaki na droit te ya kozwa mbongo wana mais befort mama asala ya kobokola Jani tia koma lelo Jani oyo ayeba ye motumbu ezalaki mama yayeba ye souffrance wana te mama biso amérite alia mpenza mbongo amérite alia mbongo nalobaka ata babengi so miyibi baotikala kokabola biso na bana wana te bana bayaka batiango quand même na bana mpona biso moko tosomona bana na biso likambo ya biso moko ya famille moto alibanda kokota ngo te toyako kompaka eza poison mpo ani yaya akufaki tovandaki awa grande sœur ye wana ama paster alela ye na ndako ya Jani aye alati kilote alati ye na sengle alati na sengle asimbi papier na maboko alobi bato bakoya na mama bato bakoya na corps na nga bopesa bango mbota loboko ti wana deja sakufi bana ngo so tobimisi bango awa bebe aza te oyo mpe baya yo pesanga mbongo wana ya ngai bebe aza te po bango mo nde bakabolaki kutu moko na bango ya mwasi po eza mama otanga bakombo te mwasi oyo yaka bao bakutu bapesa mwasi ya Jani mbongo moko yango alobinike te makambo ya mwasi awa eza te biso tobongisaki mpo na mwasi te tobongisaka mpo na mama na bana mais bake babalusi susu bango moko ozomona bango moko batia na monoko te mwana na ngai akendaki na bomutu boye aye kozona na koli yango mpe ezala ya malonga te koli ya Jani eye lokola liboke moko boye so eloko nini na kati Jani bapesaki ye poison kuna esika azalaki Jani ayawa akoma lokola likala moto namonaki mwa ndenge bapekisaki ke moto afongola te lere eyaki balobi moto afongola te ti bakende kokunda Jani songa nafongolaka koli wana Jani te tolia tolela Jani te Jani alinga pola balakisi nga mwana na ngai mena bosani Jani ayini lokola likala moto naye koyeba bana nga po bazala na bilembo na litoyi naye koyeba Jani na mbunzu naye koyeba Jani na zolo so bamosusu balia bazoebe mosusu bakekunda me nga na moni mwana nga propre me Jani ayini lokola likala
poison eza poison papa mutu nyonso tala na kosoko papa yo za mokolo moto ya kufi na poto aye awa nini ti avoka vision ya janya ya kapenza abise keli abi keli naza kotelema na elio liste ya batu oyo basalinga mabe babomona teke batu nyonso bawuti poto baye baza batu malamu bata mabe baza na liste maxi ti alekaki wana aloba ke no aza nimero ya bana nyonso ya jani ana nimero ya bana nyonso bapesa bana mbongo na bango oyo babotoli eza mbongo ya bana makila ya tata na bango bapesa nga na balukaka na minute kanangi na kobalukela bango nabengaki ye maxi yango nabengaki maxi natuni nga nayebi te ye mosusu ozala likango ya jani biso toyeba te bana nde bayebi olelaki ya jani na poto oye na Kinshasa okontinue kolela matango esili baninga bazongi yo tikali mais afukami nazo bandika ko bonde na 18h wana nakende kumulai te leka nazo bonde la kaka na sengi ka na pamboli nzambe nde akomisi biso na 18h na sengi bolimbi siso mabe moko ezali alimbisanga mbala moko namoni se na biso wana abimeli ngai na vision abimeli nga boye na chambre se pegi tamsu bokanisa oyo akufi ke nga nazo confondre bakombo te oyo akufi te oyo akufi kombo na ye se lisi ye te mutu abimeli nga eza se pegi oyo aza vivante yango na kolinga penda video oyo to audio oyo batu bokomisa ngo tipa na ye malgré eza nango message na ye penza te me bokomisa ngo mpo ayeba mpo eza makambo oyo molimo na ye nde mutu esengi yango me ye mona bonzoto bandeko na nga ayebi yango te makambo ya spiritualité ezali makasi bandeko na nga namoni se pegi oyo aza vivante abimeli nga na chambre nga natiaki mutu boye nafukami nasaplie maboko na nga na mbetu nagumbi mutu nazobondela mbala moko nayoki mutu azoloba pembeni na nga le nayoki mutu azoloba na jusko mutu na nga natomboli namoni boye ye se pegi le namoni ye azaki na saki ame na loboko mba moko le namoni ye boye mba mo nayoki mba moko alobi na nga alobi yebisa batu bobondela mpo na ngai yebisa batu nazoluka lisungi naza na bezwa lisungi bobondela mpo na ngai naza na bezwa lisungi bamongale natali ebundika natombole mutu bongo nabi oke nakoyebisa batu wana bimisi na mnona ame na kati na lobi ise pegi mbamo la alobi yebisa batu
naika koyebi soki yebisa bato babondela mpo na ngai, babondela mpo na ngai. Ndemba mona zwi nayebisi oke na ndiningisi mpe ya mutunga bi oke na koyebisa bato kasi na koyebisa bato tobondela mpo na yo na koyebisa bato. Mba moko asuki wana te, mba moko alobi zela nga siko na ye nazonga na nga na position ka ya prière. Ndemba moko bandeko na nga eza ndoto te nde noyebisa bino eza ndoto te nga nazobondela talaka na bandika kobondela l'air wana. Mbala moko esali bongo na tomboli mutu me nde na tomboli mutu bongo na kimosuni boye yozo mwa lokola vraiment eza réalité ke pese pegi abimi na chambre na nga mais en réalité eza na kimosuni te eza na molimo ata mutu na nde na tomboli bonga na mwa na tomboli mutu mais eza molimo na nga mutu tomboli mutu etaliye. Voilà, nasi bo comprendre prochaine Adeline télévision eza chaîne to ba makamba molimo to buku ta mikuwa soko comprendre te eza pasi pona opo oza na spiritualité moko boye ya niveau na nute ya ngwana ko comprendre mambo biso to ba awate. Ndembala moko le na moniye la alobi na nga bongo pona bandela ngo bien po message makasi yango. Alobi na nga alobi yebisa batu bobondela pona nga, yebisa batu babondela pona nga pona zoluka lisungi na zana besoin ya lisungi. Na tuna ke peteke lisungi yango ya nini to bondela pona nini ba munga na yebisika ok na koyebisa batu to bondela pona yo na koyebisa batu. Ndemba moko alobi na nga zela naza pe na ba 20 moko awa na pe na ba 20 mo anaina lakiso ba 20 ango abisinga bongo abina na ba 20 moko na saki na nga na lakiso ba 20 rouge o nga naza nango. Bandeko na nga se pegi afongoli saki na ye nazomona boy azwi mulangi ya 20 a déposer na mbetu na nga na omona bongo a déposer likola mbetu abina za nango mibale. Maman ngana tali 20 wana ngana bi se pegi o iza 20 o iza makila abina za nango mibale abimisi su mususu abitana na ba 20 mibale ba 20 rouge na nango mibale abimisi su mulangi mibale mulangi o aliboso bandeko na nga ezaki vraiment mulangi moko mo munene ya mesure ba 20 o iza mwa minene wana ozo mona ngo mulangi eza transparent nazo mona makila na kati nga pa na mona 20 na mwa pa makila o ya kilo wana makila o ya kilo na bakanga na kati ya mulangi nga na yebisi nga me o ya mibale sikoyo ezaki mulangi monde ti ya ba mesure ba 500 ml wana sikoyo ezaki na makila na kati me makila ne ezaki pale mon makila moko eza ya mai ya pal makila o ezaki wana me nyoso mibale ezaki makila ya zo benga ngo 20 ngana bise lisi nani yango ebiso ke o eza ba 20 eza ba 20 eza makila o eza makila yuzo tambo na makila na saki na o ndenge nini o tambo na makila na saki na o se pegi mama zo tala ngaka ngapi na o tala zo loba pe lokote ngabi nani yango ebiso ke o eza ba 20 eza ba 20 eza makila mbala moko na tombola siko ilongi boye na moni mbala moko na musika na moni mbala moko mwa batu ebele me bilongi na bango na mona kite na moni kaka batu mba munga na yebisi nga na bitala batu oyo oza na bango na ola kise nga bitala batu oza na bango baza ba membre se pegi batu oyo oza na bango baza ba membre. Tala maboko na bango na makila maboko na bango eza na makila ozo mona teke bato baza oza na bango maboko na bango eza na makila se pegi ozo mona ngo te. Bandeko na nga vision ekatana ki place wana vision ekatani place wana mba moko puna susumuki na bandi kutu kolenga penza do na oki somo moko bandeko na nga bokoka ko imaginer tele na oka ki somo wana lobi na 18h. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.